Notre Padre qui est au top, que ton nom soit sanctifié par les Gaulois et les gladiateurs, que ton succès remonte de Kinshasa et partout dans le monde entier. Donne-nous aujourd'hui de la bonne musique que nous voulons attendre. Pardonnez aux Wangil à leur offense comme nous pardonnons à leur commanditaire Fabi Kipouka la malheureuse qui vous a toujours offensé. Et ne soumet plus Fabi Kipouka la malheureuse au vertige en écrasant, stade des martyrs, 20 mai, double événement de la francophonie. C'est moi ainsi que Fespam. Wow. Délivre Zekwa, Zambouari, Piakanabe de l'esprit de l'orgueil et de la jalousie, ainsi que j'ai prié. Car c'est à toi qu'appartient la voix, le chant, le succès pour les siècles et des siècles. Amen. Moto alobi ke eza salle de fête aza mayele te. Bino bokenda na Québec fait bosala plainte. Okoka même ata ko se présenter te likolo ya podium oya te. Les producteurs l'a traité de diva. Des divas. Kay mona mwasi ti. Hein? Yo oyaki po yemba to oyaki po tekisa. Kotekisa nini? Ah. Bato bakenda na musique, yo obeta masoko. Te, moto asala musique eza Ferre. Moto asala musique eza Ferre. Bona Ye asalaka Congo copie musicien ezaka ye Ferre. asalaka copie coller, asala Nani musique wana? mpona Ferre. Nani wana? Fabi Kimpuka la malheureuse. Déjà toyebi ndeti Abdul Virus. Bango nde ba grand manipulateur. So ba disque ya moto na bango ebimi, bango nde bakendaka kopesa na ba DJ nyonso te, et puis bapesa mbongo bango bazwaka. Bazwi mbongo bake kosala distribution. Mais qu'est-ce qui manque Po de bateka faire ça? bango. Na biso tokoteka yango te, biso talent. Nani? Madame Jacqueline na Fabi Kumpuka la malheureuse, bafandi ba coopérer, bazo coopérer mobali ya Bodou, Bodou, Bodou. Congo Check Check TV, ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV, ya Simon Mutombo. Merci beaucoup à tous les abonnés de Congo Check Check. Vous êtes disséminés à travers le monde entier. Les vôtres, Tariq Ngango, le richissime journaliste Nzambe. Je vous dis bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Nous sommes en direct de Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo. Aujourd'hui, 9 novembre 2023, c'est-à-dire l'année tend vers sa fin. Olonaki nini ne bandeli année, ti lelo tokoma na esika, vraiment. Merci beaucoup à vous les abonnés de cette grande chaîne. Babito sera toujours malamu, parce que malamu efutara, bolamu ebotara, kara bolamu. Aujourd'hui, dans le cadre de votre émission, nous allons parler de l'actualité. L'actualité de Ferré, de Fally, de Koffi, de Wera, l'actualité de la culture congolaise. Merci beaucoup à Metsi qui est derrière la caméra. Un grand merci également à Sibou Mutombo, le boss, et depuis Bundes, à Rayana Tsumbo, la cadette de la presse, à Naomi Oudjana de la presse, à toute la grande famille de Congo Check Check. Aujourd'hui, dans le cadre de votre émission, je reçois pour vous K20 El Gladiator. Déjà, quand vous attendez El Gladiator, vous comprenez qu'il s'agit d'un Gaulois. Un K20 El Gladiator, c'est avec lui qui est au solo là. Masolo, il y a Papa Hervé Babi, un beau gosse, élégant, garçon, mon frère, cher et Zobima. Alors, Roswata, il était El Gladiator. Komekate. Bonjour. Bonjour, ndeko na ngai Tariq Gola. Tariq Gola. Bonne Tariq santé. Ngango. Voilà, journaliste Nzambe, Nzambe. les richissimes. Voilà. Bonne santé. Santé pepele kando zomona. Nous avons toujours na rythme ya promotion. Voilà. Promotion dynastie 2.2, 2.1. Tolobela ngo, tolobela pe récit total. Po toza na États-Unis sikoyo. Voilà. Toza na États-Unis, tozo continuer de tourner. Nayebisa yo ndeko na ngai, ba date ezobakisamaka se kobakisama. Ba date ezobakisamaka, toyebi te. C'est-à-dire la tournée elle est longue, hein. Oyebi, pourquoi toza na date na Kenya yango tozonga Afrique. Sinon, tolingi tobanda kokota na ba Chili, tozokota tina ba Mexique wana. Voilà. Merci beaucoup, K20 El Gladiator. Ensemble avec vous, Tomega, pour développer moi, ba sujet d'information. Déjà, Papa Hervé et tout son groupe, les Jet Set, séjournent au niveau des États-Unis d'Amérique pour une tournée américaine. Et Bandaki, est-ce que Rosala te a retiré affiche, a retiré affiche à zone ici aujourd'hui? Chose dite, chose faite, Papa Hervé n'a groupe en États-Unis. Et puis ils ont livré les tout premiers concerts aux acquis réussite totale. Un mot par rapport à concert à Dallas, malgré tout, ba traité en Contestation, concert, il y a ouais, salle de fête. contestation et Rosala kaka parce que batu mususu pour en nourrir famille na il faut tanga komba faire rigola. Yango contestation il faut ezala. Mais est-ce que Autant bazo contester faire, ba otale ba na dans martyr. Ba martyr ba kima. Hein? Au Bosani sous le 24 juin. Voilà. Oui. Tozali date mona ba martyr oyo ba Jackie Chan, ba Fadam, Jean-Claude Van Fadam. Damme, il fallait Fadam, Ozaki Fadam, il fallait ba organiser wana. Mais ekima. Donc, Concert elekaki bien. Tournée eza, tozo continuer. Nare batraité salle wana salle de fête, batraité yango salle de fête. Papa, nga na biso, omoni Camp Nou. Il y a eu des mariages qui sont organisés là-bas, Camp Nou, Stade des Martyrs. Okoki oya oluwa ngo so na mbongo na oluwa, organiser mariage, oinvite bato. Salle eza kaka salle de fête te, basali salle mpona baactivité nyonso, activité politique, activité musicale, baconcert, baévénement nyonso tu. Basalaka salle mpona musique te. Seke bato bacomprenaka te. Awa Fatshi Béton azosalela biso Arena Kinshasa. Eza mpo nini? Eza kaka te mpo papa Herve aya kobeta concert, mais eza mpe mpo baléopard na biso ya basketball baya kobeta. Eza mpe mpona comment dirais-je, basport wana ya salle boye. Basport nyonso, toute tendance. Et puis na baactivité même, bavie na biso video bakoya mpe baorganiser événement moko mpo basekisa biso. Bacomédie également. Comédie na bango basala yango. Donc moto alobi ke eza salle de fête, aza mayele te. Bino bokenda na Québec, fait mpe bosala plainte, okoka même ata kose présenter te likolo ya podium, oya te. Les producteurs l'a traité de diva. De diva kai mona mwasi ti. Yo oyaki mpo oyemba to oyaki mpo otekisa? Esaki trop. Mwana yemba eza te mpo azalaki déjà épuisé. Et puis lisusu Kotekisa nini? Bato bakenda na musique, yo obeta masoko. Te, moto asala musique eza Ferre. Moto asalaka musique eza Ferre. Ye asalaka copie coller, asala musique mpo na Ferre. Fabi Kimpuka la malheureuse. Ebike bagaulois air mo bongo ozangisa biso maloba oyo toya devant les caméras boye. Bango kuna bazangisaka bino maloba te. Nga nalobi, ntango osala na bango, bazangisaka maloba te. Maloba ezalaka epa biso. Biso toya kosala droit de réponse. Wana bagaulois, towana bagaulois en cravate, towana bagaulois en classique, towana bagaulois mpe babaluka na potopoto. Ndeti Papi Matamata. Yo baluka na potopoto? Mais oui, nyonso, cravate na koya. Potopoto mpo baluki. Nga naloba na sens, nazoloba na sens ke toza baintellectuel. Voilà. Soki je comprends intellectualisme, tokotia papier, bic na cahier, tobandi kokoma. So oye mpe na buzoba, tose transforme. Biso tose déguisaka. Biso toza bacaméléon, tosadaptaka na climat nyonso tu. Papi Tamba ayaki ti mo te, tosadapta na climat. Voilà, merci beaucoup El Gladiator K20. Parce que là, la tournée continue ou comment? Concert? La tournée continue, toza na San Paolo. San Paolo, Ferre ayemba te, wana eza ya moto. San Paolo oyo ya Brésil, ya ville, tokozala mpe na Rio de Janeiro. Wana après, non? Mais pour la continuité, États-Unis, Nordi Babi, Iowa le 11, Cincinnati le 18, wana. Après Abidjan, Kenya. Déjà début ya tournée déjà ezalaki carton, ce qui montre que tozalaka ebele mpe tozalaka partout. Tolekaka bango na ebele. Voilà, bango bakendaki mpo babeta, bango bakenda mpo babeta festival, mpo baconcert nyonso to bakende ezala festival. Nani? Biso toke kolivre production oyo Ferre akotisi mbongo, orchestre na ye mpe. Production batraité babie, bomemeli producteur bakwanga na ba Bomemeli bakwanga, mais les images. Pondu na baglacière. Image eza wana, bandomolino bazopublie ba 100 polémique, bazopublie tonton Promo azopublie. Mais bakenda tonton Promo, batala so toyaki na bakwanga to nini. Eza nde zuwa oyo bango bakokaki kokosala te. Tosali différence, tosali bien sûr, tosali différence entre une voix ultra autotunistique et une voix ultra sophistiquée. Ferre Gola aza na voix moko ultra et une voix ultra. Mais Ferre Gola ayembaka na Ferre Gola, Ferre Gola. Obi nini? Une voix ultra ultra sophistiquée eza oyo Ferre asala. Une voix ultra autotunistique eza na ngambo wana oyo bango bautilisaka, bakoka musique te. Yango baloba non. Comparaison ya ka ya ngambo wana, la musique, elle est complexe, elle est vaste. Pourquoi bokendaka na ngambo wana? Tokendaka ngambo wana, tokendaka ngambo wana. Oyebi papa, oyebi solo ni nzete, solo ni nzete, baétape nango ekota na kati ya lopango na ngai. Oyebi déjà ke intéressé nga mpe, parce que makasa na nzete bandeko epa na ngai. Bagaulois. Mais papa, succès na biso ekota na mapango na bango, baya na négociation normale, balingi te, baoya na mafinga. Oh, succès ya Ferre ekota partout. Kasi ko Ferre aza sève. Sève eza liquide moko productif oyo enourrisaka nzete, hein? Oyo enourrisaka nzete. Bango baza bagraine et puis bakweya na temps ya mabe, bakweya na saison sèche, moyen base reproduire lisusu eza te. Est ce que eza problème na biso? Science oyo nyonso todéveloppe na plateau kaka mpona Ferre? Mpona Ferre te papa, po moto azo, biso toya kodefendre parce que Ferre atindaka bato te baattaquer bato. Biso nde tomonaki leader moko basala mosala na ye bien, mais bato moko bayaka basalir ye, badéforme bainformation oyo ye apesaka, bayaka na bacalomnie, bayaka animosité. Animosité, bayaka na babiloko ebele. Nde tosani tose révoltat. Tose révolta, tozali na kati ya maternité bagaulois. Nde bobima. Nde tobima mbala moko, tobino te, tobima kutu bamona ekoka te, tobima na ba 7 mois, tobima na ba 6 mois. La prématuré. Hein? Eh, prématuré, biso mpena toa ba oh, tobima mpena na prématuré, soki ota niveau akanda. Voilà, merci beaucoup. Nous signalons que la tournée de Ferre Gola continue le 11. C'est au niveau de l'Iowa, le 18 à Cincinnati, le 25 au niveau d'Abidjan et puis le 20, les deux na Chibambe, love moi. Bazobeta te na bar, ezobeta te. Papa, ode Chibambe double to Chibola. Hein? Banzembo lokwa. Babika bino mo bagolois. Banzembo lokwa. Mais papa, botambola ti. Biso totambolaka. Babika bagolois nde bayeba. Biso totambolaka, kende na TikTok na ngai K20 mois de natini, okende na TikTok na ngai K20 mois de El Gladiator. Po vie na ngai ya Facebook, vie na ngai ya TikTok, ya Instagram, eza bavie différent. Okokuta mpena na Facebook okuti. Te, mais TikTok eza bongo. Yango nalobi te, yango nazokende. TikTok eza virtuel. Parlons du point de vue physique boye. Physique, réalité. Réalité, baffle toki na matonge ebeti Kasavu, Kapela, Njili, partout na mona. Kimia, ndeko na nga Flor Makinisi apema na kimia, parce que ye nde moto aprovokaki makambo oyo, ye nde moto aprovokaki makambo oyo ezalaki na Kasavubu chez Mogilagila. Iseni. Bango balobaka baffle, mais bazwa retour ya baffle, bakoka te. Batina bamisie na bango bateste nanu, bokotala eloko nini ese passe kuna. Yo mona misa fere aya ka biso na biso bacommunicateur ti na bajournaliste. Yo mona misa fere kuna, yo mona moto ya mbunda fere kuna, mais ce bango baya kosala nini wana te? Bakoyoka ti te, bayoki, bakendeki na sango, mais ntango baoleka na TV mpo baloba te tozobeta te. Bayoka biso. Namona DJ Abdul, batuni aza DJ par rapport est ce que Dynastie ezobeta na baboîte, abi boshe ya biso bizorbe, ayi bato baosengaka bizorbi, baosenga yango te. Ngai mois oyo, mois passé nazalaki 5 fois na Jingle Bar, nazalaki 4 fois na Enigma. Déjà toyebi ndeti Abdul Virus, bango nde bagrand manipulateur. So badisque ya moto na bango ebimi, bango nde bakendaka kopesa na ba DJ nyonso te, et puis bapesa mbongo, bango bazwaka, bazwi mbongo, bake kosala distribution. Mais qu'est-ce qui manque? Bateka bango na biso, tokoteka yango te, biso talent. Non, Ferre akomi na États-Unis ndeni promotion tosala yango bongo te. Promotion tokende na logique normale. Yo oke na promotion, naloba te DJ zwa mbongo, obeta ngai, mais naloba te ke kobeta ye te. Yo osali promotion na yo, osali contre promotion na ngai, ezalaka te. Yo oke oteka produit na yo, boma produit moninga. Ke bino mpe bosala défense. Te, te, wana te, biso tosala yango te. Biso talent nde ekoteka biso, yango wana esalaka bango motema. Évolution ya Dynastie d'abord, c'est comment? Évolution ya Dynastie, Dynastie ezoleka bien. Neti banzembo nalobi basalelanga kikangi yu Tarike Ngango, asalelanga kikangi yu. Biso bagola toyebi koyemba, eza biso ndeti double to. Les Gaulois naissent comme Mama Odette Chibambe ya Bagaulois, femme d'affaires na biso, nzembo na yo en tout cas. Donc ti sikoyo, malgré nazwi coup de cœur te, mais banzembo to ezosepelisa ngai, mais mama Odette Chibambe nde moto mpena akangi nga makasi. Mais la déjà prestation ya bato oyo bacollabore na Ferre Gola, omoni yango? Non, collaboration ezalaki bien. Déjà Dynastie, c'est un véritable ouragan, c'est un véritable ouragan de nuances vocales dans une symphonie musicale qui confirme les vrais talents exceptionnels plutôt de Ferre Gola. Na ba couleur, il y a ba voix, il y a vraie musique, réelle vraie musique. Ba JDT Molopwe, Marie Bozo. Bavie na biso te, nga na problème na ye te. Marie Bozo. Nga naza na problème na ye te. Biso tolobaki ezalaki combat, ezalaki loyal, parce que ezalaki combat ya ba as na ba J. Ferre ye moko joker. Soki okoki combat te, okoki no combat na Tielele te, okimi. Okoki no combat na Shawal te, okimi. Siko problème na ye ezali po ezalaki ya makofi te, ezalaki kofinga te, ezalaki bituma bingongo. Oyo okuti bashe eza na kati, ebangisi, olobi eh, na talo na nango, est ce que nzembo na yo ozala auteur ya kolite na banzembo eza bachef d'œuvre oyo eza? Nazonga na moke, c'est un problème pour vous d'avoir JDT affiché à côté de Fally Ipupa? Non te, mutu na mutu aza libre. Toza na pays moko, toza na République démocratique. Nous sommes, il est libre. Il est libre ya kokotoyer n'importe quelle personne, mais problème eza nini? Bokomobenga ye mama Popi, ma Judith, bakombo ebimi ya sorte. Nga abenge ma Judith, nga na kobenga ye na kombo na ye Jackie. Oh, JDT, oh. JDT eza kombo babotela ye, kombo eza Jackie, hein? Kombo eza Jackie. Problème ni eza nini? Yo babi okoma nzembo, nano amona te moto ayebisa nga akoma nzembo. Même Ferre ye moko po akoma deux albums, Harmonie na Dynastie, oyo ezwa ye plus de 5 ans, mais yo nzembo moko oloba bapesa 2 ans, est ce que eza normal? Na comprendre te, nzembo moko ezwa ye 2 ans ndeni? Oh, mais ye alobaki oyo nano na nzembo te, il faut kopesa nga 2 ans mpona koma nzembo. Est ce que eza normal? Est ce que moto abongo ayeni omona te ke ayaki koinfiltre biso, hein? Il n'est pas un vrai... Non, il n'est pas, il faut qu'on le dise, il n'est pas un vrai Wengeman. Il n'est pas un Wengeman de sang. ADN ya Wenge baza nango te. Moto asangani na Fally, il n'est pas un vrai Wengeman. Te, asangana na bato nyonso te. Asangana na bato. Bon, nazala bref. Nazala pena bref. Hein? Abetaki ayembi mpe na nzembo ya Ferre, nzembo moko mpe kitoko, nalinga ngo makasi, Martyrisé, nazoyemba ngo makasi. Nalobaki, nalobaki, nakoloba lisusu te. Suka na nzembo siko nde aza wana, aluka place ake wana. Asala mpe nzembo. Asala nzembo eleka Martyrisé, comme ça nsima aya korépondre biso, problème eza te. Mais il a traité. Namonaki bango bafandi, ye na Fabi Kimpuka, ye na Fabi Kimpuka la malheureuse bafandaki. Nani? Madame Jacqueline na Fabi Kimpuka la malheureuse bafandi, bacoopere, bazocoopere mobali ya Bodu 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 banda coopere. Bozokamwisa. Abi te, yo beti trop. Non, moi, nous parlons, tosola mambo eza réel. Te, ke yango alobi te. Voilà. Alobaki nini? Po bango ezalaka basalaka échange. Et ça dérange à quoi, ça? Nga mpe te, biso papa omoni toana pays, biso tobaafricain, bavaleur na biso ekozala menace te. So bavaleur na biso eza menace, faut toya otelemela ngo na batv. Balongwe nanu, yango nalobi te, balongwe nani, balongwe nanu plutôt kodétruire mers na batexte na bango ya buzoba. Ozwi mwasi na yo, otandi ye, opesi ye bakombo bandumba nyonso to ya bagénération, bagénération eleka, obengi Marie de Madeleine, Marie Mardala, obengi ye Dalila, obengi bato to wana bandumba, mama bana na yo. Sikoyo mwana nanga kofanda na TV boso, sikoyo nazali na mwana le mosusu ya ba 16 ans toka to mposo nabotaki avant ba heure na kozala na bana ba 17 ans, 16 ans. Sikoyo mwana nanga kofanda na TV, atala baenseigner eloko moko boye eza buzoba. Siko elongwe wana, oye na baina. Bazoreproche bino kosala promotion te, boza distrait. Tosala promotion, nayembi Dynastie ya te. Si, c'est ça, tu oyembi Dynastie ngonga. Nayembi Dynastie. Ngonga nyonso. Tozolekana mwa mosusu. Bon, ça va, toyemba, toyemba na biso. Non, yo oyemba ndeni? Yo, il faut sa promotion, promotion eza koyemba te. Ndi sote ya koyemba. Non, yo promotion oyemba. Bon, bagaulois, bagladiateur. Il faut sensibiliser les Gaulois. Les Gaulois, les gladiateurs. Babi kuna na baplateforme, tozosomba telemi. Te, bachiffre etelemi te, toza koévolue, toza koévolue déjà. Na France, na iTunes, totelemi déjà 5e. Parmi les 10 premiers. Parmi les 10 premiers. Mais babaki. Na Belgique toza 20e, na kati Angleterre. Ouais, namonaki Ferre Gola dans les top 100 ya. Dans les top 100. Donc azalaki wana na audio kaka ya pamba, na audio kaka. Mais à quand la sortie ya bavidéo? À quand la sortie? Déjà nani, na vie na biso Malinge, na vie na biso Malinge, na vie na biso Malinge déjà eza disponible, bokokende na YouTube na. Oh, eza disponible déjà? Disponible déjà, na vie na biso Malinge. Yo moko omonaki en pleine concert, atunaki basala choix ya prochain clip na bafan, bafanatique. C'est ça, baclip de États-Unis. Kala mingi te, kala baclip mosusu déjà aza asilisi yango, il faut bwaka yango. Kala mingi te bokomona baclip ya banzembo nyonso to ya bamartyrisé, bokozwa clip ya Martyrisé, JDT osala clip te? Ya te, ata osala clip te, nani mpe azalaki na nini te, azalaki na clip ye na vie na ye, vie Quadra te, azali na Quadra te, na clip ya Quadra azalaki te. Vie fallait repêcher ye, il fallait repêcher plutôt vidéo ya séance studio oyo basalaki na Ferre Gola, nde azwaki yango na clip. Et puis il avait préféré, so mpe alingaki na ye mpe te, voix Ferre elingi ezala yango na kati, mais. Mais sikoyo toloba baclip, bientôt tozwa baclip nyonso. Nayoki clip dernière danse ya Dorten Jeff Jadi. Suka na champ, suka na champ de, donc mama na champ. Kosakana te, babi ezobeta. Ezobeta papa, nga nazanga afanda na Yolo ti, nafanda na Kalamu, nafanda na commune historique ya Kinshasa mpe ya pays na biso nyonso. Omoni biso tofandi na. Tofandi mpena na kati ya commune oyo ambiance eza na bamatonge na kapela wana. Soki oye, omona mpena bar nyonso tu ezobeta. Voilà. Dynastie na ndenge ya kosakana te, donc pepele. Tu es sûr? Papa, est ce que otunanga makambo assurance disque ezobeta? Otunanga songa, naza sûr. Biso totake mambo elobama na bacité, hein. Bon, makambo elobama na bacité, en vrai dire, eza makambo elobama na bacité te, ezolobama na monoko ya bacommunicateur oyo balingaka Ferre. Balingaka Ferre te. Na bouche ya bacommunicateur warrior. Voilà, le wangila, bawangila, bawarrior. Le warrior. Kasi bawarrior bako se comporter bongo, bavrai warrior bako se comporter bongo. Warrior oyo ya histoire oyo oyebi, otanga, bako se comporter bongo. Warrior azala pede. Voilà, merci beaucoup El Gladiateur et K20, plein de bonnes choses à vous. Je dis un grand merci na bato tout boza pour en chance un moment bozolanda Tariq Ngango sur Congo Check Check Télévision. Merci beaucoup à vous pour continuer à s'abonner sur cette grande chaîne. Makambo eza tellement bien, tellement bien. Makambo eza ya kitoko, on va essayer de parler de tout sauf rien. Je dis un grand merci à Gini Gembale, Papa Ibertina, Bambote na yo, Medio Bibwala, plein de bonnes choses à vous, Bambote na batu tout. Nous sommes à Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, toujours là pour vous servir. K20 El Gladiator, Papa Hervé, abi tourné, tala ba date ebele. Bon, c'est bon, on s'est départagé ndenge nini, États-Unis, Afrique, toyeba te eza nini. Eloko ezokamwisanga vraiment makasi, esalaki nga mpena mwa mpasi mpe. Nini? Ntango nafandaka na écran, parce que nazwaka mpe temps ya kotala bacritique wana, omona moto baloba mpena ke artiste local ayebi koloba te, voix eza talent te, voix eza talent te. Tala niveau bato bakomi nango, voix eza talent te. So voix eza talent te, talent eza nini? Balobaka seule la voix. Ferre aza, non, Ferre aza artiste musicien, mais bango to bayaka na te, bango nga na artiste, nga na artiste, abangaka koloba aza artiste nini. Aza artiste danseuse, aza artiste décorateur. Artiste musicien. Artiste te, aloba, atikala oloba ngo te. Ba artiste musicien no biso toyebi. Différence eza makasi. Quand on parle de la professionnalisme, différence eza makasi. Ozali na bino awa na bapériode ya COVID 19, tomonaki nani ana esprit créativité entre bamusicien nyonso nde totikalaki. Ferre Abula alobi te, fo nasala homme acoustique. Bato ebele banzi ocritique homme acoustique, epesi bango libombo, bayeba te homme bakoma yango boye te. Ok, homme oyo bango baokanisa ya moto ya mobali, eza homme oyo wana te. Homme ya ndako. Eza homme ya ndako, omoni. Et puis na 20 mai, excusez nga na dépassé moi question. Tobeta lisolo ya. Donc tozali na 20 mai awa, ve ntango abeti lolaka, on disait que mbongo ya motoki, bato ebele baleki, balobaki: oh non, eza manque ya professionnalisme, bureau na ye déjà, bureau esambwa, bureau affaire ba VDG polo basambwa. Bapichu botoko. Or babosani eloko moko. Omoni nga nde na boye, so na besoin na se communiquer et na plutôt na communiquer, na kotala na ofandela wapi, parce que nous avons quatre types de communication: communication visuelle, écrite, verbale et non verbale. Ferre Gola autilisaki communication verbale. Siko mabe eza wapi? Mpo bokende kofinye mutu etourne mpo bozwa vraie réponse, mais bino bopréféré nano kofinga, après sima boya opesa raison. Alobaka mpe question wana, alobi te papa, alobaka eloko moko boye: ngai na préféraka namona il y a 5 ans passé, ngai na préféraka namona un jour Barcelone na Léopard babeta, bafingaka ye. Voilà. 5 ans après. Lelo dimanche. Barcelone Léopard molinga. Bapage babi rêve affaire ekokisama, Barcelone na Léopard. Nango mpe baloba rêve na ye yango wana, rêve ekokisami. Sikoyo bakoya baloba na baorganisateur: boza bazoba, eloko bosali alaka te. Mais lelo ekokisama. Il faut bazala so na courage ya ozonga, baloba te: vieux, oza na raison, koyebisaka biso ke odemba, biso toboyaka. Vieux moko aleki biso, aza ndimi ke non, nga azaka rumba te, azaka rumba odemba, oyebisanga. Voilà, merci beaucoup K20. Je crois que c'est la toute dernière question. Ezokabola biso, Ferre Gola le 25 na Accor Arena, mais tout le monde affiche batie, balongoli, ça suscité tant de polémiques, bacritique ebele, babi manque ya professionnalisme, artiste aza mokie, comment est-ce que tiaki déjà date, olongoli? Et puis ils sont allés vérifier ntina site ya Accor Arena, date wana eza réservé na nkombo ya Ferre Gola te. Quelque part ozomona te ke bureau ezokwe nde bacritiquaka bureau, nde baza na baraison. Pose nga question to naluka na répondre. Arecadra bato moko boye, nakorecadre bato moko boye, moko opekisanga ofoka oke. Yo répondre na question mpo tosisa na biso awa. Bon, ezala mwa vaste. Voilà. Nalobela bato tout, baartiste tout oyo oyebi baolivre baconcert kuna. Il y a l'un de ces artistes là oyo batiaki badate lobi kuna, oyo date yango match ya rugby ekobeta, oyo date yango eza artiste moko boye anglaise moto akopreste. Esali combien de temps nde kaka kala mingi te toyomona o non te, match yango badelocalize yango, batia yango date mosusu, tokobeta. Rapport eza nini na concert ya Ferre oyo atie affiche, alongoli? Concert ya Ferre, nakoloba te ke eza erreur wana, eza stratégie, eza stratégie, nakobenga yango stratégie marketing. Eza stratégie marketing oyo vrai visage dango bato bayebi yango, eza kaka administration ya Ferre Gola. Namekaki kozwa mwa baprécision mokie. Mais bientôt là, kaka na mois wana, même ata date échangé, mais kaka na mois ya février 2014 tokobeta Accor Arena. Mais février nyonso to eza réservé déjà. Tomoni février nyonso eza réservé. Yo okotaki. Le 28 ou le ekomi le 28 babiloko. Oyebi te, omoni vraiment ke oza na précision te, oza mwa kotâtonner. Voilà, merci beaucoup K20 El Gladiator, ça n'est fini pour aujourd'hui. Un tout dernier mot à tous les Gaulois baolanda biso na basalutation, tokabwana biso. Ndeti kaka balobaka masolo kosola eza ebele, mais ntango nde moto ebomaka biso. Voilà. Bambote na ngai napesi d'abord na Ferre Gola Parzouria bilanga loyembo. Papa Hervé depuis les. Moto apesa nzela, moto apesa nzela ya 5e génération balanda, moto abunda bitumba bango bazala te, mais baya bakuta ye na bitumba bango, bakoma manke barespect. Napesi bambote place azali, napesi bambote na équipe ya Jet Set mobimba, napesi administration mobimba, DG Mpolo, mama Ode Chibambe, napesi yo mbote esika ozali, femme d'affaires, 250, plus de 250 familles. Je salue mon vieux Ige Diki Diki depuis Paris, Gaulois solo ya ntango, moto asutaka Ferre Gola sans cesse. Voilà. Napesi bino mbote, mon ami maître Rodin Kebolo, je salue mon ami maître Bogdan Gradistone ya Mbodi Gouffle Gaulois. Je te salue Naomi Eyaba, je te salue Bolokoko, Dorcas Bolokoko, je te salue. Mais faudra bien avoir prière moko ba Gaulois pe moni bazaka mona prière. Ah mais bien sûr. Ceux qui ont participé te, problème eza. Yo beta no prière nga na. Notre Padre qui est au top, que ton nom soit sanctifié par les Gaulois et les gladiateurs, que ton succès remonte de Kinshasa et partout dans le monde entier. Donne-nous aujourd'hui de la bonne musique que nous voulons attendre. Pardonnez aux Wangil à leur offense comme nous pardonnons à leur commanditaire Fabi Kipouka la malheureuse qui vous a toujours offensé. Et ne soumet plus Fabi Kipouka la malheureuse au vertige en écrasant, stade des martyrs, 20 mai, double événement de la francophonie, c'est moi ainsi que Fespam. Wow. Délivre Zekwa, Zambouari, Piakanabe de l'esprit de l'orgueil et de la jalousie, ainsi que j'ai prié. Car c'est à toi qu'appartient la voix, le chant, le succès pour les siècles des siècles. Amen. Voilà, merci beaucoup K20 El Gladiator, merci beaucoup. C'est un grand plaisir de t'avoir sur les plateaux des Congo Check Check Télévision. Vraiment, c'est un grand plaisir. Je suis tellement content de présenter cette émission. On se voit prochainement sur la même chaîne pour des bonnes informations. Merci beaucoup à Méti derrière la caméra, les boss Sibou depuis Bundes. Gracias. On se voit prochainement. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo, Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.